C'est parti, mesdames et messieurs. Bienvenue, mesdames et messieurs, sur Magazine à Piste 243 sur www.voiceofcongo.net et surtout, vous qui nous suivez sur notre chaîne YouTube Vogue Info TV. Merci, Nabi Unyoso, comme Toyib Sarabino, Sokitongonani, grâce à la magie et la technologie. Potobe Taka Masolo Italie, il y a politique, il y a Mboka Nabiso. Après communiqué conjoint, il y a FCC Cash, réaction continue, il y a niveau. Il y a un salon politique, il y a un niveau, il y a un parti politique. Norbert Louyé a tenu devant la presse une conférence, une déclaration, pardon, j'allais dire, pour expliquer la situation générale. Il y a politique en Mboka Nabiso, Ndenge, et encore, et beau titre, une nouvelle crise en Mboka Nabiso. En tout cas, je voulais suivre comment Norbert Louyé explique. Ndenge Félix Tshisekedi ba piéger Ndenge alingi a violé constitution mboka bango ba ko porter plainte tolo bana bayi mboka ke bosangane na biso na mokolo ya lelo mpona koyebisa bango ete toyebi biso banso lolenge kani maponami esalamaki oyo tobengi maponami na nzela ya lopoto, maponami ya mascarade, maponami bakle oyo ememi mboka na kao. Bato bazali koloba ete tozwi alternance pamba te maponami esalamaki, me biso bayi ya politique ya Union des Républicains tolobi ete ya solo omona ki lolenge kani maponami esalamaki, mais toye koyebisa peuple congolais ete tokoti na crise mususu. Bozali kosepela bisika mususu, mais biso toyebi ete tokoti na crise. Mboka ekoti lisusu na mobulu ebimeli wapi na baye bakendeki na maponami. Balobi ete lokola maponami esalemi, mokonzi ya sika abimi, me mokonzi wana na oyo abimaki o tozali kobenga président de la république sortant, boyeba ete basinyaki accord secret ya bango mibale oyo epesi bango nzela te na kati na constitution na biso. Accord wana ezali na constitution te. Accord wana ekotisi mboka na mikakatano oyo tozali kobenga na nzela ya lopoto crise. Oyoki ete lobi awa balobi ete esengeli président de la république a nommé informateur. Baoyo ya FCC balobi ete biso tozali déjà na majoritaire na parlement, makambo ya konome informateur ezali lisusu te. Le président de la république a nommé premier ministre. Boyoki pe lobi eleki communiqué ya bango mibale entre le président de la république oya bimi na oya koti. Balobi bayokani bakosala gouvernement ya coalition pote bango mibale ba gouverner mboka. Mboka ekomi ya batu mibale, ya ba plateforme mibale, ezali kotala lisusu constitution ya mboka te. Likambo wana esalama nanu ata mokolo moko te. Tango tozwi constitution yango article wana 78 avant ya koaplike yango na président de la république, article wana il faut ezala conforme na loi électorale. Loi électorale elobi nini? Elobi ete parti oyo président de la république akonome premier ministre tozali kobenga parti majoritaire. Parti wana il faut eyebana na ministère de l'intérieur, il faut eyebana na loi électorale. Parti oyo wana il faut ezala na personnalité juridique. Wana
moto oyo azali koloba yango loi électorale kasi na ka ya lelo tokendaki baye bakendeki na baélection parce que union de républicain akendeki te baye bakendeki na élection bakendeki sur base ya innovation eloko ya sika basalaki babengi yango sei wana ebimi na baparti lokola tozali kobenga FCC cash ainsi de suite baparti wana eyebani na loi électorale te baparti wana eza na personnalité juridique te baparti wana mibeko ya mboka eyebi yango te mibeko ya mboka eyebi baregroupement na baparti politique oyo ezali enregistré na ministère de l'intérieur. Alors lolenge kani tozali komituna lelo président de la république Félix Tshisekedi oyo azalaki désigné akoki konome un premier ministre na baparti oyo eyebani na mibeko ya mboka te osi bamona yango ese esalama yanga tolobi soki asali yango aviole constitution. Violation de la constitution, article 75 et le 165 et le biboy. Ce qui président de la République a violé la constitution, va bénir yango une autre trahison. Na yango, ce qui, M. Félix Tshisekedi, a mis qu'on nomme premier ministre na FCC. FCC et yabani na constitution te, na loi électorale te. Biso toko traduire rien agi la justice pote akende kosamba pote bakanga ye lolenge constitution elobi yango tozali kotire attention na ye ameka ata mokolo moko yango nde ekobimisa peuple congolais na balabala oyo tozali kobenga violation de la constitution tokoki kondima yango ta moke ye apretaki serment la constitution wana mais boni lelo akende ko violer yango congolais nyonso azali kolanda message oyo andima yango tozali kosenga na monsieur Félix Tshisekedi akota na nzela ye wana te akore ye wana o bango basengaki na monsieur Kabila po nommer premier ministre majorité parlementaire wana ezali accord secret ezali na constitution te sikoyo azali komibenga komi mokonzi ya mboka il faut atiosa constitution yango pona kokwesa biloko nyonso wana tozali kosenga na ye eloko moko soki tolingi tosala gouvernement il faut gouvernement ezala gouvernement d'union nationale le gouvernement wana ekobima se bele kaka na dialogue pe mosusu te dialogue ici de l'accord cadre parce que dialogue eza na constitution ezali dialogue ya accord cadre selon article 215 ya constitution ezali traité international ezali au-dessus ya constitution dialogue mususu te dialogue ya ye na Kabila peuple congolais constitution ayebi yango ata moke yango tozali kosenga na ye akota na nzela ya dialogue lokola bapesi ye étiquette ya président de la république abengisa baparti au conflit abengisa Norbert Luyeye na union des républicains na balie na ye abengisa plateforme tozali kobenga Lamuka abenga pe bandeko ya sinyengi na bango bakoro secret bajonga na nzela tovanda na bango elo bandeko ya FCC et pe kokosa na te ba groupe armé à l'est du pays Alex Nord Katanga pe M23 oyo basigna accord ya Nairobi tovanda biso nyonso elo tokende dialogue pote tocha gouvernement ya sika tokoki kondima parlement oyo ata mokolo moko oyo ezali ba député bazalaki nommé lokola bazalaki nommé peuple congolais arbo ya bango ondima bango ata mukeke na kati na dialogue nde tokozwa réforme ya armée tomoni na kati ya armée bamilitaire wana bagénéraux wana bazali kotosa président de la république te tokende na dialogue tosala réforme ya armée réforme ya service de sécurité po tobenga na bango bakende tokoki koprivilégier impunité te il faut baye nyonso bazali sanctionné bao nyonso basalaki ba crime il faut bakende tokondima bango ata mokolo moko eza kaka na armée te eza pe na politique bayo ya politique baza na FCC bayo bazali sanctionné ba commettre ba crime
il faut bango nyonso babi babima tokondima bango ata mokolo moko wana kosokola yango bato wana bazala libanda po ete mboka etambula eza kosanya kaka dia soki Félix Tshisekedi andimi baye wana plateforme wana FCC ayeba te azongisi mboka na mobulu plateforme wana bazali kozwa ye po lobi bazonga lisusu na pouvoir va continuer à nuire le peuple congolais. Biloko wana tokondima yango ta mokolo moko. Lokola a continuer nzela ya dialogue moko te akoloba na ye ki a violé constitution. Pour dialogue oyo accord cadre et yebani na kati ya constitution na lobi bien article 200 et que tovanda asa la consultation abanda yango lelo aboya kotia premier ministre a nommé premier ministre te à reconnaître FCC wana te soki ameki mutako ya liboso ezali yango tosuki be wana na mokolo ya lelo tokondima yango ata mokolo moko te sanction ayeba ke sanction oyo bapesi bandeko wana ya FCC na ba militaire na bango eza kolanda na Bolandi Suisse pe leo lobby auti ko sanctionner bango amekate soki sanction eza bapesi sanction mpona kolakisa ye ete yo mpe keba oza na légitimité te bato oyo bapesaki ye pouvoir wana basanctionne bango bongo soki basanctionne bango mpo basalaki mabe ye bakoreconnaître ye yango tozali koloba ete akota lisusu na makambo wana te la porte est ouverte biso toye mpona konuire ye te mais mpo totelemisa Congo akota na nzela ya dialogue abanda consultation ameka kotia konome premier ministre wana soki azongisi bato wana elobi oyo bango nde bato bakonyokola ye yango tozali koloba ete biso baoyo union des républicains tozali prêt mpona kokutana na ye kolakisa ye makambo oyo soki ayebi yango te eza boye te na baza kobenga cash na FCC bakei kosigner d'accord baza koimpose na M. Félix Tshisekedi anommé kaka premier ministre parce que bango baza majoritaire et baye basigner accord wana ezali de l'autre côté M. Nemi coordonnateur ya FCC de l'autre côté ezali M. Jean-Marc Kaboun bandeko atako tozali banyama atako tozali bazoba un président de la République a prêté serment pe mutu azali kokende kosigner l'accord wana na kombo na ye azali mutu oyo ayebana epai na ye te asalaka na présidence te na kati na kashi na bango azata na fonction moko yango tolobi ete moto nyonso alandaki accord wana andima yango te tokoki kozonga lisusu na violation ya constitution lelo baza koloba ke M. Félix Tshisekedi azali président de la République. Donc mutu oyo alingi asigné accord wana na place ya M. Félix Tshisekedi oyo ayebani na kati ya présidence de la République pona Jean-Marc Kaboun tokondima yango ata mokolo moko pe accord wana andima yango ata mokolo moko toza kozela ye na bien na dialogue. Merci Nabio Soboti Kolanda, comment Norbert Louye a se déchaîné, a expliqué selon Baondeng Bazoko Mona Balobi, la seule voie où il faut décrisper la nouvelle crise politique, et l'application et accord cadre d'Addis Abeba où il y a solution pour nos cannabis. En tout cas, restez branchés. On se retrouve prochainement dans le numéro Moussoussou. Bye bye.